Il est vraiment merveilleux. Et ça n'a pas coûté au Yakokani Naye. Alléluia. Dans la Témanga, où nous allons les raisons Naye. Dans la Oyo suis les raisons Naye. Alléluia. Dans la Pema, où nous allons les raisons Naye.
osali eloko tie ndeko na ngai mpo kosala na bomoi lelo osali eloko te mpo kozala oyo ozali nzambe oyo aza malamu alingi yo mingi aleluya alingi yo mingi ete abongisa makambo na makambo mpo na yo nyonso makambo ya malamu azali nzambe oyo atambolaka na liboso na yo azali nzambe oyo ayebisa te nakozanga liboso mpe na nsima na yo aleluya qu'il soit élevé jamais qu'il soit glorifié jamais qu'il soit béni jamais parce qu'il est vraiment merveilleux nani yango akokani na ye nani yango akosala likolo lokola ye nani yango abengaka binzoto nyonso na kombo lokola ye aleluya ayebi eloko na eloko na kombo na yango ezala eloko te oyo esokaye par surprise ezali te aleluya ayebi suka ya likambo yango ezebaka akoka na ye na nyonso il est vraiment merveilleux il est digne de louange il est digne d'adoration alléluia Seigneur de gloire nous allons le louer nous voulons te bénir Jésus alléluia Jésus le roi du roi Jésus le Seigneur des seigneurs alléluia merci merci oh Seigneur Sana se
Ce terrain alléluia. Parle maintenant, alléluia. Ce n'est pas le moment de te dire, c'est le moment de parler. Alléluia. Seigneur, nous sommes là pour la seule gloire de ton nom. Alléluia. Gloire et louange à toi, Seigneur. Oh, Papa, celui nous alliés aux années pour nous amener la bombe. Nous voulons, éternel Dieu, désormais que tu parles à tout un chacun de nous. Oh, nous amenons la bombe solo, la bombe l'homme ne vivra pas seulement de pain, mais de toutes paroles qui sortent de toi, Seigneur. Nous voulons que tu nous parles, éternel Dieu, désormais. Pour te dire, nous amenons la bombe. Les animaux, nous venons du son Zambé, nous sommes des amis sur le Mokolo Nasuka. Yamon Zambé, nous disons que nous sommes Manayo. Nous disons que nous sommes Kola na kati na biso Zambé. Nous disons que nous sommes Bota Mbumba na kati na biso Zambé na Bomboy. Et de mon Seigneur de gloire au centuple, éternel Dieu. Yamon ne te sait pas na yon Zambé de Longa Papa. Mokona biso. Azala Mabele oye kongisa Minzambé pour la voyamba Malubanayo. Alléluia, Seigneur. Yamon a combo na Jésus Christ. Nous allons comprendre autorité contre tout esprit qui n'est pas de Dieu. Tout esprit qui ne confesse pas la Seigneurie de Jésus-Christ. Alléluia. Seigneur, sois loué à jamais. Que la clarté, que la compréhension de ta parole éternelle de désormais. Oui, Papa, et ça dans la carte de la mission, la combo de Jésus-Christ. Merci, éternel Dieu de gloire. Merci, Seigneur. Amen. Amen. Alléluia. Il est merveilleux. Alléluia. Yesu azali nzambe. Yesu akubunga na kate. Yesu akongina nkembo pe akongina masanzoli. Alléluia. Il est vraiment merveilleux. Amen. La dimanche elekaki. La solo tolobelaki un thème. Nani yango azali sima ya maloba oyo ezali kobima na monoko na yo. Nani yango azali sima ya ba acte oyo yo ozali kopose. Nani yango ya solo azali na sima ya makambo wana. Mingi makambo ya mabe oyo yo ozali kosala. Na solo tomonaki ete ezali na bato mosusu mona bazali koloba me bayebi na bango te ete nzambe te ntango mosusu alobi na kati na ye. Tomonaki exemple ya Caïphe oyo azalaki le grand prêtre na ntango ya Yesu Kristo. Balobi alobaki liloba moko oyo ebimaki na monoko na ye babengaki yango même prophétie. Balobi aprophétisaki na mokolo wana. Alléluia. Ayebaki na ye teke maloba oyo ye azalaki koloba epesamelaki ye na ntango wana na Nzambe. Yango ndeko na minoko na biso esengeli ekumisa Nzambe esalela Nzambe. Tomonaki yango malamu Nzambe alobelaki biso alobi maloba ya mabe ebima te na minoko na biso. Oh, po maloba ya mabe ebima te na minoko na biso esengeli na mitema na biso tokotisaka nini makambo oyo ya malamu tokotisaka makambo ya mabe te. Po Yesu alobela biso c'est du fond du cœur que la bouche parle. Oyo yo ozali kokotisa na kati na motema na yo suka kobima na monoko na yo. Yango wana tokotisaka makambo oyo ya malamu. Aza koyebisa biso alobi tokanisaka mpe makambo oyo ya malamu. Nototia barrière na mitu na biso. Tango yo mone lingo bana kokanisa makambo ya mabe. Yeba ke ezali ya Nzambe te. Lokola ezali ya Nzambe te sala nini longola yango na mitu na yo. Pona nini ekoki kozala mpe monguna moto azali komemela yo yango. Ezalaki na mwasi moko, mwasi ya Job. Azalaki mwasi moko malamu. Bazalaki kotambola malamu na mobali na ye. Mais ekomaki na mokolo oyo na lisolo ya Nzambe na Satan.
Tant Nzamba za ko vanter Job, alors au moni mosali na ngai Job. Satan ebisi ezali po yozali ko batela ye. Po zali ko sunga ye. Soki obotoli biloko na ye okomona makamni ne ko salama. Abotola ki biloko ya Job, le banzambe lobi Job asumuka kite. Abi soki osimbi nzoto na ye okomona eloko ne ko salama mbala oyo akofinga yo. Po na nini obotoli biloko na ye. Mais eloko nini salama ezalaki lisolo ya Nzambe na Satan pour la Job. Job ayebaki na ye yango te ke bango kuna bazalaki kosolola bongo. Mais maloba oyo ya kofinga ebima na monoko ya nani? Ebima na monoko ya mwasi na ye. Mwasi na ye ntango amoni pasi oyo elekaki na kati na ye Job. Ayebisi ya lobi tala finga kaka Nzambe wana bongo sala nini okufa na yo. Mais eloko wana esi elobamaki entre nani? Satan na Nzambe. De yamwana biso bao tozali ya Nzambe lelo tosala attention na maloba nini tozokobimisaka na monoko na biso. Tosala attention tango même tozali kopesa bato conseil. Tosala attention na nyonso. Nzambe alingi maloba ya mabe ebima te na biloko na biso. Na likambo oyo mwasi ya Job ayebisaki ye afinga Nzambe bongo akufa na ye. Job arépondait à lui malamu tondimaka yango soki euti epai ya Nzambe ebongo tondima mpe mabe oyo euti epai na ye te mpo na nini na kati na makambo wana Job asalaki nini asumukaki te. Amen. Donc awa je voulais tout simplement montrer que mwasi ya Job makambo oyo alobaki eutaki epai ya nani eutaki epai ya Satan. Donc tosala vraiment attention na nini na maloba na biso. Donc moi ezalaki message oyo tomonaki na dimanche oyo elekaki. Lelo, nous aurons un autre thème. Oui, Ezali, n'aimez pas le monde, ni ce qu'il y a dans le monde. Bolinga mokili te. Na biloko oyo ezali wapi na kati na mokili. Lelo oyo ndeko na ngai ezali makambo oyo tozali komona. Il y a eu un frère qui autrefois a chanté. Alobi nini? Je cherchais le monde et je l'ai trouvé où? Dans l'église. Et c'est ce qui est en train de se passer aujourd'hui. Le monde est comme wapi et comme la carte dans l'église. Pasteur Atindela Gingai et l'autre mot na WhatsApp. Il y a maman moko ya pasteur Azagotea. Siko Azago la kisa ba photo. Il y a bana basi ndenge ni bazago ya la carte dans l'église. Ce qui est curieux de mon ngai. Soko tali lelo okomona nini ke bana mibali baza kolataka kaka malamu mais bana basi bangonde baza kolataka kaka mabe na makambo nyonso ata oke na sport okokuta mwana mobali alati culotte moko ya bien mais mwana mwasi okuta balatisi ye nini balatisi ye mwa silipe moko ya moke. Donc mpona nini il faut nzoto ya mwana mwasi esala nini emodisama. C'est ça le diable. Parce que ayebi eloko nini oyo nzoto ya bana basi esalaka na bana mibali. Ayebi eloko nini oyo ye aza koluka tango makambo wana eza kosalama. Omona makambo ebele ya mabe ekoki kobanda kaka a partir ya ndenge mutu asalaki nini amonaki. Yango wana Nzambe akoyebisa biso boye alobi tala. Biloba oyo ya ngai bosala nini? Bolinga mokili te. Bolinga biloko oyo ezali na mokili te. Tofungoli ba Biblia na biso na 1 Jean 2 tangi à partir ya verset tina verset 17. Liloba na Nzambe ezali koloba boye. Je vous écris Père parce que vous avez connu celui qui est dès le commencement. Na lobeli bino batata po boyebi oyo azali uta na ibandeli. Je vous écris jeunes gens parce que vous êtes forts et que la parole de Dieu demeure en vous. Na kobeli bino bilenge po ete bozali makasi pe liloba na Nzambe ezali koumela na kati na bino. Et que vous avez vaincu le malin pe ete bolongi Satan. N'aimez point le monde. Bolinga mokili te. Ni les choses qui sont dans le monde. Ata biloko oyo ezali na kati na mokili. Si quelqu'un aime le monde, soki moto alingi mokili,
L'amour du Père n'est point en lui. Bolingo ya tata ezali na kati na ete. Car tout ce qui est dans le monde, pour être nyonso ezali na kati na mokili, la convoitise de la chair, kolula ya nzoto, la convoitise des yeux, kolula ya misu, et l'orgueil de la vie, orgueil ya bomoi, ne vient point du Père, mais vient du monde. Et où tu es pas inatatatié, et où tu wapi na mokili. Et le monde passe, et sa convoitise aussi. Mokili ezali kolekana na bilula lula na yango. Mais celui qui fait la volonté de Dieu demeure éternellement. Oyo wapi azali kosala mokano na nzambe yende akoumela libela. Amen. Amen. Donc liloba na nzambe c'est clair, c'est Dieu qui est en train de parler. Aza koyebisa biso ba oyo tozali ye. Alobeli bato bazana mokili te, bato bayebi ye te, alobeli bango te, mais aza kolobela bandani ba oyo bayebi ye. Lokola oye na kati na Yesu Kristo, lokola ondimi Yesu Kristo, ezali na ndenge oyo yo esengela sala nini otambola. Okoki kotambola lisusu te ndenge ozalaki na kati na mokili. Il faut différence sala nini emonisama. Ce qui est différence des alités, nous avons que vous allez faire la fausse route, vous allez faire la paix. Parce que Patrice Alobaka, j'ai cherché le monde, je l'ai trouvé dans l'église, et Koki ko salama awate, et Koki ko salama nanzela na yote. Satan Koki ko lekana nanzela na yote pour amema mokili na kati na église. Non. Amen. Amen. Il faut que les Bakobo et les Nzamba et les Bisalobi tolinga mokilité. On est allé loko ya liboso et puis ami bala bakisi tolinga pe biloko oyo ezali na mokili te. Alors ndenge nini moto azali mo Kristo oyo azali ko umela na kati na mokili oyo ye akoki kolinga mokili wana te. No azako vivre na kati na mokili oyo. Azako mona makambu nyonso azako sala na kati na mokili oyo. Ndenge nini ye akoki ko vivre sans que alinga mokili wana. La réponse na yango ezali na ndenge nzambe azali ko percevoir mokili oyo ndenge nzambe azo mona mokili. Ndeko na ngai biso pe sengeli to mona mokili yango lokola nzambe azali ko mona yango. Yende mokili na yango. Yende azali oyo azali ko lakisa biso ndenge ne sengeli na biso to tambola. Ye moko nzambe wana azali ko mona yango boye. Azali komona mokili oyo lokola esika moko oyo etondi molili. Awa toza koloba te na oyo etali moi. Moi ezali na yango. Sur le plan normal, ya misu na biso komona toza na biso na molili te. Mais nzambe aza kobenga mokili oyo alobi mokili oyo ezali na nini na molili. Donc molili nde ezali ko régner na kati na mokili oyo. Oh, eloko oyo elobi molili elingi koloba pe lisusu nini makambu nyonso ya mabe. Mokili oyo ndeko na ngai oyo lelo bato basa kokangama na yango mpo na nzambe etondi makambu nyonso oyo ya mabe, etondi baide oyo ya bademon, etondi baide ya nani ya diable. Donc nzambe oyo azali na libanda ya mokili oyo azali kosala nini azali komona yango bongo. Amoni mokili oyo ezali mokili ya molili. Omoni ndenge kaka tolobaka misala ya molili nyonso wana nzambe azali komona yango lokola ye aza na ye na kati na mokili te. Donc mokili oyo mpo na nzambe ezali esika moko oyo nini masumu nde ezali kosala nini korenye eloko mosusu te. Alors lokola ye azali papa oyo azali malamu ndenge nini akoki kolebisa biso teke tolinga mokili wana te. Po ye azali komona ngo différemment na oyo biso tozali komona. Biso tozali komona certainement bilengi ya mokili. Tozali komona ndenge nini tokoki kosepela na kati na mokili oyo. Lokola pasteur moko azalaki koloba babi ndeko moko yembi je dois partir. Ayebisi alobi okende wapi bisengo mokili oyo tika yango me nzambe nde aza komona yango boye. Abi bisengo ya mokili te. Donc nzambe azomona yango esika moko oyo etondi basumu. Mais mpo na nini masumu na kati na mokili? Nzambe ntango akelaki mokili akelaki yango te mpo ezala esika oyo etondisama na masumu, etondisama na makambo ya mabe.
nzamba tikala kokela yango pona yango te. Mais pona nini lelo mokili oyo tondi masumu. Parce que mokili oyo échangea mutu oyo esengelaki a dominer. Nzambe tango apesaki domination pa ya moto, esengelaki moto a dominer nyonso na kati na mokili. Mais eloko nini esalama moto aya kondima volonté ya Satan. Satan ya kosi mwasi allié mbuma zui pe mbuma ngo apesi nani apesi mobali pe allié. Donc à partir ya jour wana bazwa autorité oyo nzamba apesaki bango, domination oyo nzamba apesaki bango, bazwi basali yango nene bapesi yango epai ya Satan. Donc voilà pourquoi nzambe akoma komona mokili oyo lokola esika moko oyo nini Satan de mutu akoma kosala nini korégner. Amen. Amen. Imaginez que vous allez papa oza komona mabe na esika certainement moi naza kokende. Est-ce que okotika mwana na yo kende kuna? Non. Okotika te okosala nini okowoni ye ezali ndenge nzamba azali kosala na biso. Ye azali komona mokili bongo. Mokili ozo komona mo certainement oza kosepela na yango, mais pona nzamba alobi te mokili te ezali malamu te. Pourquoi? Parce que kuna ezala mokonzi na yango. Mokonzi na yango nani? C'est le diable. Totanga ngo na Jean 14 verset 30. Je ne parlerai plus guère avec vous, car le prince du monde vient. Il n'a rien à moi. Alors, le prince Yamokili Oyo, Azali Kosana Nene, Azali Koya. Alléluia. Yesu abengi Satan, Nani, le prince de ce monde. Or, un prince règne. Donc, il a dit que Satan n'a pas régné na kati na mokili oyo. Si vous avez dans Matthieu 4, la tentation à Jésus-Christ, vous avez comment on a dit de Konangaï. Vous avez comment on a été. Balobi Satan a bandi ko tenter Jésus-Christ. Aye ko memaye wapi. Babi amemia likolo ya ngomba e bongo alakisi nini ba royaume ya mokili na nini na ba gloire na yango. Nkembo na yango alakisi yango Yesu Kristo e bongo yebisi ya lobi soki ofuka melingai na kosala nini na kopesa yo yango alakisa ki yango Yesu Kristo pona nene po ebaki ke yende moto asa ko diriger makambo wana nyonso to asa ko diriger gloire o nyonso zali na kati na mokili lelo ndeko na ngai soko ke na makambo etali musique okokuta ke batu balingi gloire o banoko benga lelo balingi succès na kati na musique oyo mais po bakoma na kati na succès oyo ebele makambo baza kosala soki boyoki yango okotikalaka kolinga bango lisusu te. Donc je parle ici de la musique, okotikala kolinga musique na bango lisusu te. Pona nini? Imaginez que mutu po akoma na gloire oyo azokoma na yango, il faut azwa même sous bébé oyo muke abandi ko tuta ye na liboka. Amen. Amen. Po mutu oyo akendeke pa na ye marabout bien nganga ebise voici sacrifice oyo sala sacrifice yango kosala nene otuta oluka bébé un bébé vivant ozuye okeko tuta ye na liboka po osala ba cérémonie na yo. Est-ce que ça se passe comme ça vraiment? Eloko nini oyo ndeko na ngai okamata mwana moke okende kotuta ye na liboka oboma mwana wana pona nene po kaka yo ozwa nene ozwa succès na kati na États-Unis. Okomona mutu aza koloba nini? I sold my soul to the devil. Donc nateki molimo na ngai epai ya nani? Epai ya Satan. Parce que ebele na batu amoni abandi musique comme j'ai suivi une femme. Ye baza kotuna ye ba question. Abibi naza kosala musique eza kosimba te. Alors j'ai compris que eloko kosala ezalaka na nini? Nateka molimo na ngai pa Satan. Asala nini? Ateka molimo na ye. Sikoyo imaginez que yo komi aux musique yo bandi ko binda yango. Tu vois ce qui est en train de se passer? Ye asepeli batu basepeli na musique na ye, mais nzambe ayebi ndenge nini musique wana salamaki aza ko yebisa lobi musique wana te.
Alléluia. Donc voilà pourquoi tu benga kango musique ya mokili. Pour epesa kango nzambe lokumu te. Toti kakobina ka musique wana. Ça ne nous sert pas. Et ça la rapporte à lokumu na nzambe tie. Amen. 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 Donc yango wana soki lelo kotali ba président na bamboka. Au moins en Afrique, la plupart des présidents baza banani ba franc-maçon. Yes. Baza na kati franc-maçonnerie. Yes. Et bon quand ici eloko nini ya malonga ekoko bimepa ya mutu oyo ateka molimo na epa ya Satan. Eloko te. Eloko te. Okomona le président ya Congo Brazza écoute ça na internet wana. Clair que ya ça na ye nani un franc-maçon. Okomona ya Gabon azanani un franc-maçon. Donc par contre surtout baza na kati ya makambo oyo ya malamu te. Pourquoi? À cause de la gloire oyo baza nango besoin, à cause du pouvoir oyo bango baza nango posa. Donc ndeko na ngai mokili oyo eza na kati ya maboko ya nani? Na kati ya maboko ya Satan. Donc il n'y a rien de bon. Et si kawapi oyo diable azali ko régner en maître. Eloko moko te ya malamu eko za na kati de sika wana. Parce que ata eloko yo moni yango ya malamu yeba ke eza piège moko pona yo. Parce que posa ya Satan ezalaka bobele moko mutu akende wapi akende na lifelo na ye Satan. Yasi ayebi ke yako kende wapi na lifelo. Loko na yako kende na lifelo alingi ko kende ye moko te, il faut kende na mutu oyo nzamba kelaki na image na ye. Alléluia. Amen. Alors je ne veux pas yo oyo zali créer le nom na image ya nzambe yo pe okende kuna. Il faut que tu arrives à dire à Satan, hein, je te dis non au nom de Jésus-Christ. Relation et katani à partir de l'élo au nom de Jésus-Christ. Tu ne m'amèneras pas en enfer. Pourquoi? Parce que je décide. Alléluia. Amen. Donc, les ténèbres selon Nzambe. Ezali ko se manifester na biloko nini misatu. Loko na tomuta ki kotanga awa na 1 Jean 2 14 na 17. Ezali ko biso ezali na biloko nini misatu ezali na convoitise des yeux, de la chair et puis convoitise et puis orgueil de la vie. Amen. Si ko convoitise de la chair bilula lula oyo ya nene ya nzoto. Oyo nzamba za komona yango na kati na mokili. Esika pe lobi biso to linga yango te. Le convoitise de la chair oyo ndeko na ngai. Ezali nini? Ezali ba mauvais désir nyonso, ba posa nyonso oyo ya mabe. Surtout ba posa oyo lelo ekomela batu na nzela ya bosangani nzoto. Na nzela ya sexe. Ba posa wana oyo ya mabe wana parce que lelo oyo oza kokuta bato oyo babali ile basuka na mwasi na ye to na mobali na ye aza komona ke kuna koki lisusu te sengela sala nini abima na libanda ke lokoluka moto mosusu. Et pourtant nzamba lingi eloko wana te bazali ko commettre de bengi adultère. Et puis lelo et comme on a normal et pas ya batu oyo babala ni na lotie basala nini bakoma kosangisa ka nzoto. Mais pour Nzambe, et l'eau wana ezali mabe ezali ba désir oyo koko zala te na kati na bana na Nzambe. Ezala ba désir mususu ndeko na ngai oyo ezali ya kolukaka na lobaki ngomba leleki je ne fais que répéter ya kolukaka kolata bilamba ya mabe. Bilamba oyo ozomona que na nzoto na yo ndenge nini ezali kosala lokwa nini ko déranger bato mususu. Une fois, dans le campus na Kinshasa, je suis na cours ya civisme. Tokende, kotuna na quartier. Totuna bana, oya basi, pona nini balinga kolata coulant, pona nini balinga kolata ba mini jupe, donc ba biloko nyonso tu oyo lelo tokoma ko benga sexy, pona nini balinga kolata yango. To aboutisaki na conclusion moko après recherche na biso wana tosalaki la conclusion moko ezali nini basalaka yango mpona koatire bana mibali kaka eloko wana moko omona mwana mwasi alobi nalingaka mpe soki nazotambola na nzela nayoka babenga ngai mpo
Pour la chasse, ça normal, moi, ça, les gars, dans le mutalandi. N'est-ce pas le baga? À qui on tient les litoi. Moi, mutalandi, pour la nini, nous sommes là, on a qui a zali, et puis si il pose ça, il y a ça la nini, il y a Kolandaï. Donc, pas d'abassi. Même là qui surtout arrivé à la conclusion moko que Aza kolata yango ezali pour na nini ezali pour na bana mibali autant la tambola na nzela na sepela ba pesa na nini ba benga ngai yango wana mona alati bongo mais biso ba oya nzambe te ba nini e koki kokoma lisusu epai na biso te parce que ndenge yo zali kolata yeba yango ke ezali ko provoquer batu ebele alors le ko ezali ko provoquer batu ebele ezali nini ezali scandale oyo ezali komema epa bana na nzambe Yesu aza clair alobi il est bon que le scandale arrive mais malheur à celui par qui le scandale fait quoi arrive kozala mutu te oyo scandale eza kosala nini eza koya na nzela na ye non parce que soki scandale ye na nzela na yo soki eza na nzela na yo nde mwana ya nzambe oyo azalaki na ye malamu akei kobunga nzela ndeko nanga tala liloba na nzambe elobaka boya il y a de la joie au ciel pour un seul pécheur qui se répand. Mutu moko, c'est pour dire que ezali pas si bon muta bongo na motema na ye. Est-ce que muta bongo li motema et que ça nini pona yo, pona ndenge yo zali kolata mutu wana kei ko kweya. Oyebi ndenge nini nzambe akosilikela ka yo. Donc tozala batu wana to tozali ko memane ne scandale. Ba désir ya on lobi ba désir sexuel lelo oyo komi contre nature. Omona mutu aza ko sala likambo esengela ki asala te batu ba komi ba gay, mibali na mibali ba komi ko sangana. Ba mwene ko pezali nini ezali normal. Bazali ko tangisa yango bana na biso lelo na ba classe que eza nini eza normal. Ba ko yebisa ba lobi te mutu aza gay. Omona cerveau na ye na côté moko soki côté droit soki côté gauche ezali ke à réfléchir ça parce que ndenge nini yango ala sako mema ye azala gay c'est faux. Parce que nzamba lobi que nini batu oyo nyonso tu colère ya nzambe ko sala nini et ko s'abattre sur bango. Alléluia. Amen. Parce que ça clair na kati na Bible. Nzamba lobi oko sangisa nzoto na mobali te lokola sangisa nzoto na mwasi. Ekoki ko sala ba te. Mais le oyo tozana ba désir ya babenga contre nature. Okomona basi na basi. Mwasi musu akoma mobali alobi yenda zalaka mobali akeko sala nini akeko linga mwasi mususu. Non. Ezali ba désir ezali contre nature. Okomona nini mutu azali wana posa na yesa kaka nini akende kobima na bana mike pédophilie. Ba misu eza lokola ba uta na kati ya makambo oyo ba occultisme makambo ya mabe yango neza kosala nini eza kotinda bango bakende kosala makambo ya bongo okoyokela ta mwana muke wana mawate mwana muke aza kolela aza koganga mpona ye etali ye te lokola batindaki ye asala yango mpona succès na ye akosala nini akosala yango ntina suka non la pédophilie bato basuki wana te bakei mosika bakomi na nini na zoophilie bake kolinga ti banyama natalaki na une fois batindelanga biloko moko na WhatsApp namoni nini mwasi moko azokota na ndako mona kaka mbwa bandi kolanda ye donc mbwa akomi kolinga nini asala lokola alinga bima na ye mwana mosusu kutu ya mwasi ye abandi na ye kaka kolela me mbwa oyo koma eloko nini ekoteli ye na mutu na ye mpo amona mutu mosusu lokola mbwa mpo yakende koluka kobima na ye ezalaka te seke eza nini eza makambo oyo bato bakoma kosala na zoophilie ezali malamu te eza na ndeko moko tozalaki kosala na ye akutani na mutu mosusu azalaki kosala wana azalaki gay bazosolola ye yebisi alobi te ngai depuis nakoma na mboka oyo natikala nanu kolinga mwasi te abi olingi olinga mwasi tala tika na yo okozwa mutu pasi bamama bayeba bino mpe mabe kibopesala bato mutu pasi abi mutu pasi mutu wana siko aza gay wana alobi nini ngai namekaka na koka na ngai te atika na ye yango nakoma na ye gay eosiko azoyebisa ye alobi yo lingo olinga mwasi mpo na nini mais zwa mbwa na yo clair
Donc bato nous sommes na katambola kana mbwa awa mais mbwa wana tanzo za mwasi na yeta mzo za la mobali na ye. C'est comme ça que nzamba za komona mukili ondi ko ngai. Makambu ya mabe oyo nyoso nzamba za komona yango na nene na miso na ye. Azali komona koma batu bazali na kati ya occultisme bazali na kati ya idolâtrie. Idolâtrie ne ko nanga zali ni tamu mutozo ke ko kumisa o soki mo nzambe moko boya lokuta. Azokumisa nene azokumisa démon. Mais pour ça na ezali nini ezali ke démon oyo azo kumisa asala nini asunga ye. Ebele ya batu baza ko sunga maka na ba démon na makambo baza ko salaka. Ezala ndeko moko yembaka na kati na muziki na ye ayembi alobi ba diable oyo gentil pe bazalaka oyo soki okwei akosala nini akopesa yo loboko kotia tembete mais bato nyonso mona baza kobina yango mais ye aza kobimisa bavérité na ye abitala ndenge ezali wana eza na badiable oyo ya gentil bakosala nini soki okwei akopesa yo loboko c'est à dire que akoki kosunga yo. Mais je te dis une chose, diable a koki jamais kosunga moto. Mosungi na bato ezali nani yemoko nzambe. Amen. Amen. O nyonso diable a kosala yeba ke suka na yango kozala kaka mabe. Nzamba zaka mona mokili oyo etondi koyinana. Omona batu balingana kate batu bayinana. Eza lokola lelo na yebi ke peut-être kosala batu pasi yawa. Mais botika ngana loba yango ndeko na ngai. Pour poser dans les alliés de l'eau. Amen. Bamwande basali biso mabe. Bamwande basako sala makambo esengela kite basala na kati na mboka na biso. Même de konangai to koki ko ina bango te biso zali ba chrétien. Amen. Et ça passe. Mais to yoka yango. Na kutana na mama moko na kati na train. Asa ko kende wapi? Asa ko kende na veille de prière. Tobandi ko solo na ye ebongo ayeko lobalika moko ya Rwanda wana ana linga ka kutu te so ata na ke Rwanda za pembe na fona telema mais biso to za ba chrétien to koki ko ina te oyebi yango ko lokuta na nzambe akotikala ka kutuna yo te ozalaki ya mboka nini non nzamba kutuna ka yo te ozalaki ya Angola ozalaki ya Rwanda ya Burundi ya Centrafrique ya nini non ye nzamba lobaki nini maloba oyo na yebisi yo nde kosala nini ekosambisa yo ya lobe boyinana te donc toza mpe na droit ya koyina batu te toza na droit ya koswanisaka batu te nzambe aza komona mokili oyo etonda nini etonda koswana na Kinshasa ekoma nini jour mon atalaki yango na kaka na internet na vu mais c'est quoi ça okomona bato balingi babunda bazoswana ale bati mosusu babandi koyemba wana satan kotela bango basala nini babunda bato batelemi na pembeni baza koyemba mais c'est quoi ça eza makambo oyo normalement esengelaki ezala te yango nde nzambe aza komona na kati na mokili oyo aza komona koboma eleki lokola eza kosalama lelo na kati na mboka na biso c'est diabolique, c'est satanique. Normalement, Tombonde na Nzamba Salaneli Asuki Sayambo. Ba meurtre oyo eleki. Ba to basuki na yango te. Ba kei na ba avortement. Oyebi ndeko nanga na 6 semaines. Cœur ya mwana ekomaka visible na échographie mwana bakomi nini boki ke motema neza kobeta. Na 6 semaines. C'est pour dire que depuis ebandeli azako sala ba azamutu. Donc on a nini awa mutu alobi te na lingi na nga zemi yango te asale nene akei l'hôpital easy asale nene balongoli ezemi na tango kutu ya kala lelo ba changer ba technique na tango ya kala na sorte oyo ba curettage bazalaka kosala okomona nini baza kokata mwana kuna na kati musomona mwana si akolaki bakotisi lokola bazobimisa ye ndambu babimisi lokolo babimisi mutu babimisi do bakati mwana na kati ya libumu non yango nde nzambe aza komona koboma eleki aza komona bato batondi jalousie entre bango jalousie eleki bazomona nini bato balingi ambiance oyo ya suka te ambiance oyoka moto alobi oyoki mokili ntango aza kosepela na kati ya ambiance na ye
oyoki mokili to komi na suka mokili azomona yango nde yango wana okomona ndeko akoya église te pona nini parce que akendeki wapi akendeki feti donc a privilégié nini feti que nzambe non ndeko na ngai okomona mutu mususu aza na mbongo te mais posa na ezaka nini akende wapi akende na esika oyo amona kaza na kati na esengo ezana ndeko moko azalaka voisin na biso omona akenda bar aza na mbongo te tangu mona bato ebele bameli batelemi siko baserveur balingi baya kolongola basanga na bango mona yesu aya avandi oyo azwi bavere na bango asangisi mpona nini amela donc amona kaka ke aza bien na kati ya bar wana yango nde nzambe aza komona ndeko nanga na kati na mokili oyo nzambe aza komona nini ndeko aza komona bato baleki kanda même les chrétiens nayebaki ndeko moko yebaki eke asilikaka ya suka te mabengama mokristo et pourtant bachrétien basilikaka bongo te nzambe aza lokisa biso alobi soki osiliki kosala lisumu te kolala na kanda te kopesa satan na nzela aleka te amen. Amen. Donc c'est pour tout simplement nous dire biso baoyo ya nzambe tosilikaka te lelo oyo etondili lemona bana balingi koyoka baboti na bango te les enfants désobéissent aux parents. Amen. Amen. Mwana nini nakopesa ngai promesse oyo nzambe alatisa kotosa baboti nalingi mwana moko apesa mwana tosa papa oui soko tosi baparent eloko nini esalama oumela na mokili yona ya liboso api nini amen donc oumela mpe ozala heureux na kati ya mokili alors comment yo mutu bapesi yo eloko ya malamu bongo yokende koboya koyokela baparent na donc yo boyi koyokela baparent eloko nini eza kosalama donc oza kokomisa vie na yo mokuse yo moko moto okomisi vie na yo mokuse eza nango nzambe te opesa baparent pasi te alléluia nzambe apesa biso baparent oyo ya malamu loko tozala baparent wana tosala nini totosa bango po baparent oyo tozala bango bakotikalaka jamais kolakisa biso nzela ya mabe bakolakisaka biso kaka nzela oyo ya malamu mpona nini mpona bolingo oyo baza nango mpona biso yango wana nzambe aloba soki biso oyo tozali baparent tokoki kopesa bana na biso biloko ya mabe te baparent bakotikalaka kopesa jamais bana na bango biloko ya mabe papa moko te awa mama moko te awa akozwaka libanga ntango mwana asengi ye lipa apesa ye azali te akosalaka yango te mpo toza malamu envers bana na biso ndenge wana bana boyoka baparent na bino eza malamu mpo na bino moko ntango oza koyoka te yeba nini eza nde mabe mpo na yo moko oza na besoin vivre longtemps naza na besoin vivre longtemps amen. Si vous avez besoin de vivre longtemps, décide-toi à partir d'aujourd'hui à vous faire nini. Ya kotosa baparent. Amen. Si vous voulez heureux na kati na vie na yo. Si vous voulez na nesengo na kati na vie na yo. Décidez nini. Tosa baparent. Tosa baparent na yo. Amen. Amen. Oye kozala ndoki te hein. O ndoki nde mutu alokaki ngai. Oyo ezali mpona ni te. Soki yo boyi kosala yango kebo kobima ndoki ya vie na yo yo moko. Amen. Amen. Donc yango wana bana totosa baparent. Alléluia, c'est le premier commandement. C'est le premier commandement avec promesse. Alléluia. Amen. Nzamba yebitina. Okomona nini nzamba azomona na kati na mokili oyo azomona ke batu baza kokanisaka kaka bango moko bakanisaka baninga te balingi kaka baintere na bango moko balingi baintere ya baninga te non yango nde nzambe azomona mingi na kati na mokili oyo ndeko na ngai aza komona bato baza ya kokabwana baza na kati na badivision bato balingana te baza kaka mpo na makambo mosusu omona meme ezanga nango ntina okomona nini bato bakabwana. C'est comme on m'a raconté l'histoire. Il y a un leki bakabwana na kati na mboka oyo.
Ça faisait très longtemps que nous avons été à côté. Bayoka na kate, babenga na kate. Mais bango nyos babota kibana. Ayi salamani ni mwana moko ya ndeko oyo akena yeko linga mwana ya ndeko wana mususu lokola bayeba na bango te. Bavandi pe bongo loko ne salami zemi ekoti na kati. Tango pe makambo ya zemi, alors papa amemi mwana na ye bakende kuna na ndaku wana ya zemi. Yo bayo batie mwana na ye zemi. Bakomi kuna babeti porte. Mwana mobali oyo kofungola oyo donc ateki zemi ye wana mutu kofungola tango aza kofungola boye yaya ya mwana mwasi asotele mbala moko na bitumba. Papa ne kuna zaki ya kolala kuna bitumba papa kita mona bakoteli bango na ndaku na nenga bitumba aya kotala boye leki na ye mutu azokotele na ndaku na nenga bitumba nini tango ba comprendre eloko ni esalami bango mibale babandi kolela bokabwani oyo ezanga tina eki kosuka na likambo ya bongo. Donc eza malamu te. Okomona bato baza kosangana kaka po baza na ba idée oyo ndenge moko oyo mingi babengaka ba secte andimi likambo oyo yango wana akoma mutu ya bato wana. Okomona baza koboma mutu netoke na Inde okuta baza koboma ba chrétien tout simplement. Pourquoi? Parce que baza ba chrétien, parce que bandimeli Yesu Kristo. Mona basali nini ba ketina koboma bango. Amen. Amen. Mona batu balingi kozwa ebele me balingi te baninga na bango bazwa. Amen. Osana yango déjà ndeko. Mais pour les lingi te baninga pe bazwa. Amen. Ezala kate. Yango nzamba za komona na kati na mokili oyo. Aza komona batu musu bazana bango banene. Batu ya milangwa musala na bango kaka kolangwa ka ndeko na ngai ba yango nzamba tinda na kati na mokili oyo te po yo ya kolangwa non nzamba benga yo te na mokili po za la ivrogne non et non nzamba benga yo te na mokili oyo po sala ba excès de table oliaka soki yokola nini non et non. C'est la convoitise des yeux. Convoitise des yeux, ezali nene. Oyo batu bazali komona et puis balingi kosala nene kozwa yango. Na mboka na biso eloko liboso oyo ezali na convoitise mingi ya miso ezali nene bilamba. Okomona moto posa na ye ezali kaka alataka bilamba oyo ya she. Nzamba aza koyebisa biso alobi yango te abengaki biso na yango te yokokozala posa na yo te po yo oza ya nani oza ya ye. Okomona moto alingi azala kaka na ndaku soki ya ndenge nini yango akoki koboma akoki kosala mabe mpo na nini po ye azala kaka na ndaku moko ya monene oyo eleka ya bato nyonso ezalaka te. Omona na kati ya ndako yango alingi bameuble na ye ezala ya nord soka koti na ndako ya moto mosu amoni bakiti na ntango mosu eza ya malamu te abimiaki obeta lisolo omoni bakiti wana vraiment donc alingi kaka oyo eleki extravagance. Alléluia. Même décoration il faut ezala spécial, il faut ezala soki ndenge nini akoki ntango mosusu koboma bana na ye nzala bana baza kolia te mpo na nini po ya sala eloko moko soki ya ndenge nini eloko moko aza kobosanaka oyo aza koprendre soin ya baoyo ya ye te aza pire que motu oyo asambelaka te. Amen. Na suka nango nzambe azali komona orgueil ya nini ya vie. Bato bazali na recherche effrénée oyo ya pouvoir lelo komona tala na mboka na biso soki mboka na biso ezali na pasi wana ezali mpona nini parce que ezali na bato balingi kaka bango nde bazala na pouvoir wana balingi kopesa yango na bato mosusu te balingi ezala kaka nini ezala kaka bango lelo oyo eza na bato balingi bahonneur oyo ya suka te akoki kosala nyonso mpo ye azala na nini azala kaka na honneur wana. C'est comme un pasteur bakendeki na séminaire moko bazali bapasteur ebele
Et comme il a souka na ba kanga photo. Batie batu ndenge ba kanga photo. Batandi bango. Yé pasteur wana batie na souka. Omoni ba se ba gradin. Est-ce que ba vandi ba kanga photo? Yé pasteur wana zaki na souka. La ligne au moment ya souka. Atanya le bi jamais. Y'a cause de la ligne ya souka te. Et pourtant ça pasteur. Abandi ko sala nini hein? Ah ça va ninga solo na mutu. Excuse me. Akiti ti aye ko tele mana liboso na ligne ya liboso. Poni ko ba kanga photo yé fa zala na liboso. Ba ninga ba honneur. Ba ninga ba nini? Ba gloire. Oyo nzamba lobi te biso to sala ni to sala attention na yango ya ngane za biso te. Batu balingi bazala na ba famille oyo ba kombo. Soka botama na famille sala kombo te. Il faut sala nyo surtout kombo e bandande na famille na ye. Aza capable ya kosala eloko nyonso tu ya mabe oyo akoki kosala, aza capable ya kosala pacte na diable mpona nini? Pokaka nini kombo ya famille e banda. Mona ba baza ko ba relation soki ya ndenge nini na ba famille oyo soki ya ndenge nini. Orgueil ya vie. Yango wana en tant que bon papa nzambe akoka kosala nini kopekisa biso tolinga mokili te. Amen. Eloko yaza komona na kati na mokili yango wana. Oyo azali kotia mutu makasi alinga mokili yoka likambo nzambe azali koyebisa ye. Jacques, ok, 4, verset 4. Que vous êtes, ne savez-vous pas que l'amour du monde est inimitié contre Dieu? Boyebite, oyo wapi alingi mokili akomi ennemi ya Nzambe. Celui donc qui veut être ami du monde sera ennemi de Dieu. Oyo wapi alingi kozala ami ya mokili akomi nani ennemi ya Nzambe. Amen. Omoni lo ni Nzambe azakoloba. Yo oyo linga mokili. Omona kete mokili efona sepela tozala na kati na mokili foto sepela na yango ngwana nzamba za koyebisa yango wana oyo wapi alingi mokili oyo azali nani akomi ennemi na ye Nzambe. Donc question moko toko kotuna ezali lelo na oyo nyonso tolobi ndeko na ngai yo ozali ami ya nani? Ozali ami ya mokili to ozali ami ya Nzambe? Wana yo moko motoko ko répondre na question wana. Ozali wapi? Tu te positionnes où? Est-ce que ozali na mokili to ozali na nene na Nzambe? Oyebita ko Yesu yaki na kati na mokili oyo liloba na Nzambe ezali koloba ete azalaki mwinda na kati na mokili. Jésus est la lumière du monde. Alléluia. Amen. Azali mwinda pona nini? Po Nzambe azaka mona mokili eza na molili. Yesu ayaki na eloko oyo mokili ezangaki. Eloko oyo ezali nini? Bolingo. Alléluia. Amen. Il a amené l'amour na kati na mokili oyo. Donc yangwana ndeko nanga oyo nyonso alingi kolanda Yesu Kristu ayeba yango ba liboso azali lisusu ya mokili oyo te. Amen. Eloko Yesu alobi yango wana Jean 17:14 tina 16 kuno kotanga yango asa koloba lobi bino ba oyo ngai na bengi boyeba yango bozali lisusu ya nini ya mokili te. Nana kabenga wana Yesu. Amen. Nana mo Yesu abenga dia. Bena mo ba tuso atumeli maboko te. Donc bino bozali neutre. Amen. Donc oyo nyonso Yesu abenga ayeba yango asa nini azali lisusu ya mokili oyo te. Oyo nyonso azali kolanda Yesu Kristu esengeli ayeba ete akoki kotambola lisusu na kati na molili te. Makambo nyonso touti kotanga wana okoki kotambola na kati na yango te. Soki ya solo ondimi ete Yesu abenga yo. Alobela biso balobi moto akoki koyepa ya papa te soki nini moto pa na ngai te soki papa abengi ete. Dans le colo ya epai na Yesu Kristu yeba que Nzambe moto asali nini abengi yo. Alléluia. Amen. Ezali hasard te ndoyo za ko se retrouver le longtemps musu na kati l'église. Tu as été appelé. Yango ne faut tambola lokola Nzambe wana alingi. Donc moto wana aza kozwa
eloko oyo eza epai na Yesu Kristo. Eloko yango ezali nini? Lumière. Oyo Yesu azali na yango, ye mpe aza kosala nini? Aza kokoma na yango. Donc soki obengama na Yesu Kristo, yeba yango yo mpe okoma nani? Okoma mwinda. Yango na Yesu alobi, vous êtes la lumière de ce monde. Mokili eza na kati na ténèbre. Depuis Yesu Kristo ayaki, Nzambe akoma komona mwinda eza kopela wapi na ba oyo ye abenga ba oyo bandimela ye. Oyo Yesu apesa bango mwinda, wana Nzambe siko tanga aza kotala bango, nde aza komona ke mwinda ekomi kopela na kati na mokili. Amen. Donc il faut la mwinda wana oya solo ezali kopela. Amen. Yango na Nzambe ayebisi biso clairement, vous êtes la lumière de ce monde. Amen. Lokola yo ezali lumière ya mokili oyo, ndeko na ngai esengeli na yo osala nini? Obanda pe kolakisa bato oyo mosusu baza na kati na molili nini? Nzela. Amen. Lakisa bango nzela. Lakisa bango ndenge nini esengeli batambola. Nzambe alakisi yango epai na yo, ondimi yango, alors lakisa bango ba nzela ndenge nini esengeli batambola. Est-ce que ndenge yo ozalaka wana ndeko? Est-ce que ozali un exemple oyo lelo bato na kati na mokili bakoki kolanda? Tala ndenge yo olobaka, tala ndenge yo olataka, tala makambo oyo osalaka, tala comportement na yo. Est-ce que ya solo ekoki kosala ete bato balanda yango? Yango na Nzambe azobenga mwinda, esengeli bato tango bakomona yo bamona ke te oyo ya solo aza ya nani? Ya Nzambe. Amen. Bato baluka balanda comportement na yo, baluka balanda ndenge nini yo olobaka, bato baluka balanda ndenge nini yo olataka, bato baluka balanda ndenge nini yo otambolaka. Yes. Amen. Amen. Yes. Yango wana Nzambe ndeko na basali nini abengeli biso nango. Est-ce que ya solo zali exemple oyo bato bakokolanda ata na baposa na yo? Est-ce que vous avez un seul exemple dans Luc 11, verset 35. Bible dit que tout ça l'attention. Biso ba to lobi to za mwinda. To ça l'attention que nene mwinda na biso ezala nango molilité. Olobi ko za mwinda. Et c'est que mwinda na sala nini emonisama. Amen. Amen. So que ça comme on a terre, yeba ke ozana ni molili. Et so que ça molili c'est que tu te retrouves encore dans le ténèbres. Amen. Alors pourquoi on est Satan on a beaucoup de konangai? Zala ya solo mwinda. Amen. Donc n'aimez pas le monde kolinga mokilité. Pas de mokile za koleka na makambo na nyonso ya mabe koleka. Et là comme moko te mokile kotika éternellement et koleka. Kolinga mokilité. Mais mutu aza kosala la volonté ya Nzambe yende akoumela seko na seko. Soki olingi mokili yeba ete ozali kotambola kolandisama na nani? Kolandisama na volonté ya nani? Ya Satan. Clair. On a kosepela totanga yango na Ephésiens 2. Vous étiez morts par vos offenses et par vos péchés. Beaucoup faki na nzela ya nini? Ya masumu na bino, ya mabe na bino. Oyo bozalaki kotambola na yango na tango na kala dans lequel vous marchez autrefois. Selon le train de ce monde, bozalaki kotambola lokola mokili oyo elingi. Tango bozalaki kotambola bongo Nzambe bozalaki nini? Bozalaki ya kokufa. Selon le prince de la puissance de l'air. Selon Satan, il y a le prince de la puissance de l'air. Vous allez selon Yé. Vous allez nini yakokufa. Abi selon l'esprit qui agit maintenant dans le fils de la rébellion. Au moins il battu basa ko tambola ko landisa mala o nzamba lingité na kati na mokili pour nzambe basali ba rebelle. Il y a un esprit mauvais. Oya za ko tambola na kati na bango. Oya za ko salisa ka bango makambu wana. Oya bango lelo basa ko sala ya mabe. Il y a un esprit mauvais. Naza ko sala nini? Asa ko salisa bango makambu wana. Yango wana lobi boye. Biso nyonso pe tozalaki na kati na bango. Nous tous aussi nous étions de leur nombre. Et nous vivions autrefois selon les convoitises de notre chair. Biso pe tozalaki kotambola kolandisa malaba posa ya nzoto na biso. Accomplissant les volontés de la chair et de nos pensées.
tosalaki ba volonté ya nzoto na biso na makanisi na biso pona yango tozalaki nini bana oyo esengelaki kanda na nzambe ekweya likolo na biso. Donc ndeko na nga soki yo change te ozala nukotambola bongo yeba yango ke kanda na nzambe kosala nini ekokweya likolo na yo po ete moto oyo alingi mokili ayeba yango akosala nini akobungisa molimo na ye. Amen. Amen. Voyez la chose grave, hein? Yango wana. Suka nango yango wana. Osepeli na wana mukili, na suka nango sali nini? Obungisi molimo na yo. Or, kobungisa molimo na yo lingi koloba nini? Okufi, oke wapi? Na lifelo. Amen. Donc, obungisa molimo na biso. To linga mukili te. Parce que, yeso za koloba, à quoi cela servirait-il à un homme de gagner tout ce monde si demain il perd son âme? Et ça peut servir de l'autre côté. Donc, de Golangaï, Kolanda Makambu ya mokili oyo te, Kolanda Makambu ya batu ya mabe basali kosala na mokili oyo te, kotika te nzoto na yo, ekoma eloko wapi o Satan zali ko utiliser kwa sala makambu na kati na mokili boya yango. Yebisa Satana ke nzoto na yo zali nini temple ya molimo mosantu. Kosala na makambu ya pamba te, makambu ya sala ke kanda na nzambe kwele na yo. Kolati se ngo bilati sala tisate. Pona nini kanda ya nzambe sala nini ekweya likolo na yo. No, koza na sujet ya scandale te pona batu na ndenga oyo zali kosala. Yeba yango ke soko zali sujet ya scandale, nzamba kosala nini akokitisa kanda na likolo na nani likolo na yo. Donc na yango ndeko na ngai eloko wana lingi na sukisa na ezali oyo lokola nzambe abengi biso lokola mwinda biso tosala nini tolakisa pe mwinda na biso bisika nyonso oyo tozali. Mwasi lakisa mwinda na kati na ndako na yo. Haleluya. Esengeli mobali na yo koka kotemwanye malamu mpo na yo. Mobali lakisa mwinda na yo esika oyo sali esengeli mwasi na yo sala nini atemwanye malamu mpo na yo. Bana bona kisa mwinda na bino esengeli nini bapara na bino batemwanye malamu mpo na bino. Amen. Ezala kaka te papa za koloba mama za koloba parce que oza mwana na ye mais ezala pe alobi likambo aza kosepela na yango na kati na ye ke mwana na nga asalaka bongo mwana na nga mabezalaka te na kati na ye. Amen. Amen. Yango nde nzambe asala nini abengi biso bisika nyonso koza kozwama bajeune oyo nyonso ayebi kaza na relation oyo eza kosepelisa nzambe te tika yango bima na kati na yango sepelisa nzambe eloko oyo kosepelisa nango nzambe yebaki nzambe akotikalaka kobosa na yango te. Nzambe tosalelaka ye eloko ya pamba te. Eloko nyonso yo kosala mpona nzambe nzambe kosala nini akofutaka yo mpona yango. Kotala kaka lelo te, kotala bisengo oyo oza komona ngo lelo te, tala oyo yo kozwaka wapi na nzambe. Yango wana soki oza na relation oyo eza ya malamu te, relation oyo eza komema na kati na impudicité, relation eza komema soki na kati na makambo oyo nyonso eza ya malamu te, nayebisi yo prends la décision ebongo osala nini bima na kati na yango. Koyoka mawa te o te ifo nasala kaka na ye omoni ekosala pasi tika yango eza nzela ya liwa koyoka mawa te. Amen. Nzambe apambola bino. Haleluya.